Kabelo rango papa tata nsansi bongo tata papa. Oh yo na ko tika premier contrôle nanga. Premier contrôle nanga voilà. Azali mutu moko azali déjà destiné na intervention chirurgicale, ça n'est pas fongola pour na kokitisa pour na coopérer ko bongisa mawana kuna na kati balongo lango. Mais avec les traitements phytomodernes, c'est-à-dire toujours on peut ça qui si toujours frapper place wana maladie ezali. Quand toujours frapper yango au comment to sel auto benga ka biso na cabinet phytothérapeutique déboulonnement ya maladie, c'est-à-dire toujours bimisango. Donc au comment nango yo moko ndenge zo bima. Glande prostatique est affectée par 3 maladies. Au bandelo fo bayeba. Il y a liboso et attend que au bandana et bandelo tozo benga prostatite, c'est-à-dire une inflammation à niveau il y a glande prostatique, c'est-à-dire et ça à niveau il y a infection. Basi clinique il y a maladie tozo le bela prostate au komona ko su beza moi passe. Na médecine to benga kango d'usurie. C'est-à-dire pour moto asuba au moment où bana difficulté au moment où la miction à régorgement, c'est-à-dire au moment où suba ndamundam mona kaka ce qui a subi 5 minutes zébélé mona yoki susu pour ça ko suba. Alors au moment appelle ce qui muto assez azamina maladie wana au moment que azana ba asthénie sexuelle moyen organe na ya mibali est fonctionner normalement et ça allait fonctionner donc moi on soit quoi attribuer yango na ba hémorroïde alors ba que non na ça na ba hémorroïde et autres qui ça quand kande et ça hémorroïde te phytothérapie congolaise toujours soigner kaka maladie à prostate toujours soigner ba maladie et belé n'intubation ba botaka te stérilité primaire na stérilité secondaire toujours soigner yango toujours soigner ba infection urogénitale. Ok? Toujours soigner par hémorroïde interne na externe. Toujours soigner dyscarthrose ou babenga hernie discale. Donc dans 2 semaines colonne vertébrale ya mutu et zombie normal. Toujours soigner diabète, il y a type 1 na type 2. Anémie SS, toujours on peut ça bakis ou ils allaient corriger la cellule falciformée na kati na nzoto ya mwana. Wana tango mwana bandi déjà traitement wana okomona ke basine clinique nyonso oyo baboti babanda ko mona ko tungisa mwana azolala te kosila makila pamba déjà tant que zo pesa kisi wana ezo matisa makila na vitesse. Voilà, vitesse makila ezo mata hémoglobine ezo mata na rapidité. Wana baboti babosani ba crise bazo ogrisi baboti bazola la kimia vraiment de musala o tozana na kati na kosala na cabinet phytothérapie. En tout cas vraiment docteur ngape na laki na Luanda surtout na Robert na vraiment makasi bana o jaenda mabor petrongol bana tout ya Luanda bino bozo tungisama docteur sawa nzoto ezanga pièce de rechange yo mtolinga nzoto na yo ba bibino tout bana imbonde partout bana Luanda Benfica wapi boya na avenue Opala numéro 4 avenue Opala numéro 4 na commune ya Kasavubu des places cabinet phytothérapie congolaise ezali o biso tozali kosala mosala moi numéro ezali de contact tozana 089 98 79 411 plus 243 81 027 53 75 plus 243 81 027 53 75. Surtout nous traitons sans intervention chirurgicale. Zambé, moi c'est mon la patronne de la baronne, et ma femme d'affaires tout. Esther Kabelo, sur nous Esther Kabelo et qui m'a mango na quartier 1 à face à Western Union. Esther Kabelo zawana so wuti na ngambo kin kole bakinga sango zo ya kitambala moko na Betani na kanisa arrêt tribunal au Betani okomona Esther Kabelo ngamba masina sans fil so wuti na yo makala bakomi na kini c'est kitalo kamba mona victoire wana avenue Lokola ma numéro 1 omona so pankati ya Esther Kabelo représentant Jésus. Donc il y a représentant avec Jésus, moi c'est mon malade, moi c'est mon colo, moi c'est mon Zambé. Kabelo bien, et ça va pas Esther Kabelo. Kabelo bien.
il y a qualité. Donc, si vous m'appelez bien, une ville, elle va bien boyer, c'est que vous écoutez maman, Esther Kabelo, tous les sortes, c'est Kabelo. Balance frontale, il y a original. Et closure, il y a original. Donc, là, moi, il y a bien, il y a qualité. Ba femme d'affaires, oh vous avez posé la coupe à Kabelo. Bon mais comme ça non, on te boit Esther Kabelo, on peut ça bino, d'après mon cousin abordable. Donc il y a quand même vraiment qui m'a pour à quitter ce bloc qu'on a déjà moi bien. Nous Esther Kabelo, vous avez peut-être zone numéro 090 17 45 297. Il a 090 17 45 297. Aussi mbalama ko Esther Kabelo, moi c'est Nzambe la patronne, la baronne, la femme d'affaires, tout. Hein? C'est bien. Vraiment là, vraiment. Jenny, pourquoi mbano mutema mabebo ye? Hein? Na zwinde ko nanga James, na tie na ba faire nanga. Na sali mabe? Mati. Pardon, on comprend pas. Makam James a salo en James a salo. Est-ce que James a bête ni loko? Problème avec James ye mati ngani na ka so monto ko lela po loko ezaki. Na ko lela po lobi bena to la linzala ya mati. Iso to kola nzala yo zana vraiment. Ozoka ba petits oncle na yo. Donc ebela mbongo na ya James a suit pas nanga. Donc alienengo libanda, amenengo ba masanga. Menanda kuna ye apesi mosi na ni 10 francs, ni provision. Ye pesa mo sa zoba. Mobali no bima tongo. Azonga pokelo bela ko lote. So za mo sa mayele fo tuna mobali na yo. Okendaka wapi? Oyebi musala mbala sala te yozela ka fufu ba pesi oka mbongo osali wentolie mais oza mwasa maele te fo landela mobali na yo azo sala ni buso akenda koyiba oyeba ndeni otakwe oyeba ete fo tuna mobali na yo papa ti obima ka tongo osala ka nini bon maman tu peux expliquer buso mobali na yiba aza quand même mwasa nokona mo mso ba yelo la police aza quand même mwasa nokona mobala kimi kangi yo oh maman o balie de se koki nazongisa ka mutema sima mpona bana soki James azalaki sans bana nde James natika souffrir na fi na ye napesa bana mama oza ma bonheur napesa bana mbongo ya bana babengaka tantimba nzungu na ngai bana na ngai loyeba kobala bapesa yango nere mais je nde naopesa mbongo na ngai obwe naotia maloba mbongo ngai naopesa yo eza mbongo suka o ngai nazwi mbongo nabimisi na pie yo Jenny, soki na vie okoyeba koteka te. Mbano James Ngwasuma, sakanela yo. Sambela poya biso asumu.
Maman quoi na Zulu? Na singo mo la ko récupérer blement na pas tailleur ezate mais 10 000 francs maman la tchanga et bien ça li bon mais yo te ya James ba ne baza yo makile papa na James baza pa na yo tani na tchati yango yo mutu no esali surtout to nini bibero yo kako ba oti ko bengwa pa ya Chico faire parfait 5 mo konta barja na mibi autrement dit mon kusa talo boss alobi ke ya mati nazoka ba rapport mingi ke bibero abanga ya James te mais bon ata yana bisoko yiti msamu kona nga amkolo ya Chico soki yo bangeli na banga yi biberon non atela yo bibero boya ko ba ndenge ni bibero telema keti la James bibero ba tolia mais telema te telema mama oko boni boyoko oko me comportement pour la nuit bile ko maza boko na yo mbongo ngeza yo na tuna yo oyo to ba ko pesa yo nina nga komo sala yo penza yo munene atuko munne ko mule ko le kana saka mama na yo atu ko msanga mwana otete ba vertige mais quand tu kuna ko se bango fufu bibero yango yo siko fo comme sou awa na sima porte boni boyo ko donc fo comme sou na sima atanga mitioni yo na ko zibo ya yo munene binga bien na ko papola yo bamba na sima na kei mwana ono bana to fimba nyanga munene yo otanga mitioni ngai otanga mitioni abuni yo otanga mitioni abuni yo kama munoko kama na luka zuluko Zulu na kutoka fika likolo aba kwa mboka sio kwa sumba bakonga okizo bakwanga ndenge nini ngana yebisa kiazela nga awa oboni na banani namoni na belenge mibali wa kosala mobulu na yebisi azela tozo matane na mboka moko a professeur moko Didier Matondo on atangisa na baki baza awa na mboka bazo kabola batu biloko yango na bina ye kozwa Zulu awa mama basingi na yo oteya mwana yo Sherbin Zulu za mwana ngate Zulu za leki na nga Zulu za leki na nga tozo rapiso ni satu toza 600 ngai na Zulu Zulu amwa nsuka na biso siko na koteya Zulu na teya Zulu na nini pona mwana mena bilango so na Zulu bokanisa kaza mwana nga aleki na nga ndenge muna mesana baleki na nga po bakoli mingi pa na biso ngaka sa mwana yo amwana ngai te siko moni ngande Sherbin yo ma okiti boya ngana kena nokuna na ta Zulu po babengisa biso na mboka malongo ser moko awuti Kishasa igeti swa na Pemba bayena leki na ya Rachel Maseko bazo sala batu badona mboka malongo kuna na yebite soko zaki na musala te soki tokozongela bona Zulu na kozwa otokeni pona kena no mbangu kuna bayebisinga pe mboka ngo koto mikolo eza bien te mali situ na singa pe ndoki ne koza maele po mboka eza ko beba makasi po Zulu akoyoka te singa na Olanda ponga pe nazoki pe na mai me na sepika na kenge mais ndeko na yo alobaki loba koya kotikela nga ba Congo ba bien so sa ba donc ba ba Congo diko kao Fortina poisson dia vanga ye wana pena soka ye loba na yeko okute pona biso tozana ba Congo te chez bien mais ça la maele ba bazo benye poisson ye za ka Fortina dia vanga obala nguya se mresi bako eya bilima eya makarabiako ukufa watu kufa bwala obomi watu obomi mboka mresi bako eya bilima bopesanga peto yo mpamba te mpona sala mosala malamu nazo sala mosala malamu nkashimo kile jondi mangate bilima ewa bilima ma ewa bilima ne ya derike mresi bako ejanga shifanduki kapiteni mwana libebi na sari onja na mosharo yo shiyomena yelu mwana shiyomena matakuma lauka shiyomena matakuma lauka shiyomena shoko nshimbi matako ko jwali boma shi press bako ejabili ejaba karani
Eh ya Birima. Eh ya makarabia ko. Ukufa bwatu kufa bwala. Obomi bwatu bomi mboka. Yeshanga shifa ndoki. Kapitani oshana mosharo. Mokire yo bagati. Mwana bimawa. Preshi bako. Mwana Bashabana. Bashabana. Bashabikie. Yeshanga shifa ndoki. Toke. Preshi mwana. Kamata. Oye sama kashi na yo. Esa bitumba na yo nyosho. Bitumba to konyera yo. Simba ko peshi yango di kwemwe. Ko yo kinga bana. Simba. Birimo ewa. Birimama ewa. Birimane ya berite ewa. Birimane ya berima. Mreshima koko. Ojo nkende. Najo tinda yo fanda na yo. Na bengi opo bamona yo. Nko jona ka pelepene ya shifandoki. Ojo na ka pelepene ya kamikash. Ojo na ka pelepene ya mona libebi. Na shari onja na mosharo yo. Najo nkende. Ewa. Birimama ewa. Mona libebi. Kamikash. Shifando jade ina ye. Najo tenderanga. Papa Sifandoki, omengo nyuso lakati ngai pe na moni yango. Nkotila mankute yoki moshale shalani esharami. Nkotila yeba yango eti. Bonega tambola ka yemo kote. Bonega tambola ke longo moko na male. Nkotila. Bonega tambola ke longo moko na male. Nkotila bomengo oju. Boshenga nyosho shenga ki ekoki shami. Nankoshi. Nkotila. Na komi na poche ya molonga ni na yo. Bonega tambola ka yemo kote. Bishengo. Papa Sifandoki. Mankute jampene pene. Okoti ko changer mobe ko nate. Na pesa yota bangulu. Nkotila. Boshengo eshenga makalibosho yangwana bakokisha kangu. Monoko deja bola makimba na mishaka. Ebaluka kalishushite. Onjana musharo. Shoko kokisha ngote Nkotila. Ekojala milele pa ina yo. Sifandoka jandoki. Kukula shimantiro kende. Kotilo ewa. Kotila ma ewa. Kotila nye ya derike ewa. Kotila nye ya merime ewa. Kotilo ewa. Kotila ma ewa. Preshiba ko Samata obumangaye wabelo obumangaye misema obumangaye. Equipango de soutien. Le monde n'a pas de docteur. On doit faire des Igor. On doit faire la moitié Jonathan. Un anniversaire à moi. Depuis docteur pas l'inga kabon. Bon, attends, on va attendre petit néon à Shadrach. Boss life. I think Abi. Abi docteur m'pela li makamba minene. Ake ko benza batona batongola ba ye. Donc ba fat bo a vie de monter ma Jean-Pat. Non, ma faute n'est pas. Ma faute ouais. Docteur Simon on a ou à 17 na kitala bon no soye. Non, il y en a qui osent dire papa Adèle. Papa maman Adèle. Adèle, na lata. Si mon as n'a pas pichu malui mais il nous a capé nzala. Maman Adèle a dit que la vie sont ma pâté. Na comité, il faut que nous nous elle raison pour ça né. Zambi moi qui no qui nzala. Adèle pas comment elle m'a pas en retard. Non nzala. Ça va. Que yo kende kuna ngape na préparer na. Il papa kende mapa ngo. Faut pas ne pas junior ba lela ke na Giovanni. Abong sa bango na no pra ke mapa. Ko melate. Ça va chérie. Moi ko linganela bien. Que yo gani. Bolingo ezali kambo ya motema Ça va, na tsana moi kuna. Tende. Ba ke no chama ngo pino zo ko lemba makasi. Okay. Omo libulu na timolaka. Libulu na.
babiloko nyonso bamisisa banzete na tokokatakata nyonso tokotia na kati ya libulu wana tokotia ngo nyonso na kati wana nasepeli nasepeli makasi do banda ti kuna nyonso na biso nyonso oui eza biso pasi mimbo aza mwasi moko malamu atikeli biso na bapondu bapaipai nyonso basafu ozomona nyonso wana eza ya biso oui po tokoteka ngo kala mingi te bapondu oyo ya biso basavoka banini bato miso mabe bakatakakataka ozomona moni libulu yango basalite nyonso oyo tokokata nde tobana kondawa meme ya kote oyo nyonso banyonso tobana kokata oyo tobana kokata kaka banyonso tokotia kaka na kata libulu Lusambo nazo sala ba pele makasi pona ingénieur Mushuma muni ngombali moko boye afilmaka na chaîne ya Milfeti asala mikakata no makasi na niveau ya chaîne na bango babitu bazobundisa ye noki boye atindeli nga message nasonge na mabondeli lokola mwana mwasi oyo nabondelaki pona ye mokolo ya mabondeli kuna nde akeko ye pesa sango nanga kuna ndine tala boye mais nayebi ye te bayebi non azali cameraman na osala na chaîne moko ya Milfe TV na mboka ya Kinshasa nde nabondeli nzambe ata nayebi ye te mais quand même lokola atindi maloba mpo mosali na nzambe fo na sala yango papa oyebi ye te papa aprefinati oyebi Mushuma te azaka kama na biso ya mboka oyebi ye te mwana mboka seka zande ba dido sky oyebi prefinati papa ba mwana Mushuma oyebi ye te vraiment wala oyabeta kama mboka makasi ni ye wana. C'est bon. Bon, Diakri, naza pena na esengo na yo te. Pona nini ba rapport na yo ezoleka mingi na livali. Bana ba yo osala mosala ya ngai. Mais papa Diakri, okamati mwana oya yo olongoli ye azonga ndako. Bandi mususu bakende kosala mosala. Est-ce que bolingo mwana na tia kabino? Merci. Pasteur, ilo ngala kuyibisa yo papa. Moni lilubana nzambo tusimba ba oyo. Kaka yango moko ilubani. Bulim sambara tu samura sana. Bulim sanga. Moni bana wana papa. Ajo yungara komi nango. Bawa yibi batoka pesa anga respecte. Fortuna poisson. Aza mwana yeye nanga. Abanga anga. Ba mama ya tout va bien na Kinshasa na Kanseta. Tout va bien ba mitorité tsangisa ba mama. So ba yemboka ba yira anga biloko. Oza muna mama Marlene o ya bimisa lufu na Kanseta. Ayira anga biloko. Nde sai nini pona. Baza pesa ngai ba remerciement. Babondeli nangi bimisa batu ibele na mboko oyo. Général Marcel. Ozo benga Général Max. Yango te yende kunanga. S'il te plaît, Diakri. Mais papa, yukanga pardon. Papa, nazo kumuna bano ibaza kubanga te ni église. Nakende kwapi? Na mikanga shinga na kingo. Toba mona luboko nzambi kanga ndisimbi ngabandi makiye naza ya nzambi. Papa, mama babi ni mere molo kai. Apesa bado ni église. S'il te plaît, Diakri. Ça ne sert à rien. Des nachansi apesa ba. Oh, thank papa pardon excuse. Oh, thank faute na poisson. Est-ce que ça makambo yo ko sala? Bi avant. Yo ko sala makambo. Makambo soka ko mkola kusala ngo. De tika makambo wana. Kutele milanga nzambo pasteur kutele milanga. Mais makambo ça photo c'est bien. Papa, nazalaka pe boxer. Bongo be. Lelo. Nazalaka boxer. Kutele milanga bo. Tubanga ka Bible. Non, bien faute na poisson no yebisa ye. Papa. Zalaki nyoza biso. C'est bon. Nakanisi ke okosenga bolimbisi na babe osalaki
mais olobi ke mais yo za boxer mais bunda na ba demoti ko nous en suki ba ata l'autre mokebo papa ye la ngina ku ko ko na luta ka ba zombi ona mona ka zulu boy na moni zulu na yeko mona na peto ibabe ngana nyo wa na noa gouverneur ba ngona mona yebo ina ndoto ba zombi babio ba isinga pawa yibu tukata na bukata kasi na tena mate papa zala ka shiri apari na buzambe na zapi na nzoto ngai papa obebo kana zandika te c'est bon Tana pasha za uiba te. Tuzoko matangomba. What? Eh! Preto iba la bisu. Papa wala bala kinya. Yosa box. Ba na tambula kali chuchu, na tora kali chuchu. Oh. Na sala chuchu entraînement. Tozosonga kaka ngomba. Yebisa ba mutu azanga. Tikomanda na yo numero. Papa wala bukene na mona, bukene na flame. Ngano kete papa. Quoi? Mais parce que nous nous ngani papa. Il est jangu tikira ngaka na bitumba boyi. Babundi sangana batoli bana za kubunda tina église na kubunda na liloka nani yoko mana molo kai mbabu akilanga milinga babe bani yoko na église kaka pona capitaine yoyo na zonga lizo dangomba na nzoto utele miranga ngate mama utimi yote poani sio papa zate remplacer za yo sio kima upona ni papa kama pasteur ya kufa soko te ya papa oni papa na kote na mshuni wa papa na kote na mshuni ngosani papa naza mutu yatema yebo papa c'est pas possible papa natangwa kale ngale soki ndoko ipa kongo na biso kulengo bakamo oizanda kwa pasteur soki zali ndako yatema yebo na kote na mshuni papa kwa mwana noza kuterimira kama noza kudubadi nesi makambo eno ana kuterimira kama la frère ko kuterimira papa soki zali ndako batamkiri papa obezi zali ndako batamkiri ndemo kotira ngomba nsambe ilali sasa tunatupika bora papa sio kutembea kaka ngi odali papa na kete ba comportement boye obeta nzangwana kebo yangole bashe ya bana mike samata yo bare bolingo nanga timo kwasu yo tie bolingo nanga Priscille Kenda yo bare bolingo nanga pichu bidingi oye bina za misilima yo kekola magolo oye bina za misilima yo kekoto magolo bimaka ko telefone sonné pichu malui mabenga abikatela na biloko bien pichu malumi ye ayaka na biloko kitoko ya bien ya qualité abi fo asomela pa base on a vraiment bien na pila o ngana linga wana donc on a bando sonné téléphone bi pe no ke feti en tout cas vraiment na sepeli chérie toi tu lopa ndenge moko ndenge moko tenga la beti ba Jérémie 33 c'est là les autres 42 non on a fait un chérie bi ndé ba chabiso mi mais na biso bimi bien qu'est-ce na biso bon délégation uti loande hein ba to ko ba Laurent Loufwa ciseaux d'or Laurent Loufwa awa azali kombuka na te na émission deux fois te banda no te fait année ça peut simba bende mais na bi kombuka na te uti sac oh chérie na ça qui au même non to même ka trousse ba feti comment taka feti mutu ko ambela ba biloko ebele to soka misuni papa quand tu fais ton capé sol tu fais ta micro comme boleka kuna bostotiki je vais chasser tu vas m'assurer na papa le bateau on est là to beba na on a parlé provision to cha fête ya biloko ba fête to cha ngaka ndako so tsozo kana kusoka ba misuni na poche ko bebisa ba mpuko odamenga ba poche fa na lo mo to soka misuni azo seka bana o malba sexanga ya mais ngana ko na cheki le kambo le plafond araba na ko buka na rate so ke fête moi chasser ko soka ba le chérie toi ba responsable des jamais to ko kende to be ba irresponsable de ma fête ba mataliwa ingénieur mzala yo pesa mbongo wenzete Isenga ugumangaye wabelo ugumangaye memokili tofande za chibulu balobi yozesa makambo soki obongo yoka conseil général bene na ngai yokata conseil te yokata lai na nga pite sema biloko te meya koma te biloko ta boka makambo na yo ya kala okoza mbana mtema mabebe kwa nini Você sabe que você sabe. O que você vai ter na porra? Porra, o que você vai ter? Mati. Mati a fini la moi ici. 10 000 francs moi batine de lui. Mais 10 000 francs batine c'est pas maintenant ma loba ma belle coup. Quand on qui là ba 10 000 francs autant. Hein? Ce qui a kotinda yo. Ils ont 9 000. Tu veux pas? James, il y a 10 000. Notre zone c'est les 10 000. Malouba m'a payé pour 10 000 francs. Puis Mathias, il a 10 000 francs.
kutu nazongisa ngo te naofuta ndeni ngo nafuta bato adefaka a na boutique ya mama bato ezaki nalingi osanga bieto matongo okendaka wapi minakenda osunga mati abongo siko mbongo oyo yosalaka na mati ekendaka wapi mbongo tosalaka no bafrape tofrapaka mbongo koma mpona oyeba mbongo tosalaka james kosala baje te eloko nga makambo nga naoloba no james oyeba james mbongo nyonso oyo aya na bino otiaka ngo wapi soki leki no pardon lisanga otiaka ngo wapi oyima wabomaka mbongo na ye siko nga bombele mbongo oza sie vraiment matia koyondi bapeya nga nazwa mbongo nde nabombela bibero amakenga respect mpona mbongo mamani oyebi bibero oyebi bibero kuna bomaka esanga mabeti james oye mama Biberon. S'il te plaît. Non, non, pour ça. Dis-le. Biberon, combien de niveau? Mathieu Bazala qui en a à Omona. Mais biberon, ça. C'est normal à manquer un respect. C'est normal, hein? Tout seul là, James. Tout seul quoi, battu pardon, mais quoi il s'en va? Mathilde Azana, Mathilde Sungara, mingi. So na kena ndaka Mathilde sanga ya riate. Il y a une faiblesse biberon qu'on manque yo. Muto azoka mukongo passe makasi. Akomela yango mulangi moko na tongo, mulangi moko na poko. Na mwana mwasi akomela mulangi moko na mukolo moko. Ouais, produit maman la reine, balobi toujours. Balobi yango birin donc c'est-à-dire azo aider on passe ba sportif ba artiste ba chauffeur ba tonyoso ils a bien médicaments c'est-à-dire traditionnel ils en a ben ingrédients tout au bino boyebi na kati vraiment ils a bio ils a mboka ba makasa ba matiti nyoso boyebi ba mondongo ba kitamata ba biloko nyonso ba lumba na kati donc faut qu'on consomme c'est parce que nous ba témoignage pe ba tibile quoi vraiment c'est trop bien c'est peli pas peine on consomme pour déjà toujours ba éco hein il y a bateau ba utiliser le bisava donc comme ils ont des ingrédients tout en tout cas c'est formidable vraiment courage allez Mbote na biso nyonso bipai nyonso tozali eza wabino docteur Dani Kaninda autrement appelé le réparateur de peau. Docteur Dani Kaninda na monganga oyo atangi mambilo poso tout problème de la peau aux allez dans le poso na yo problème ya trouble la pigmentation tout bien ka forme ya ba tache na kati ya ba tache wana il y a des formes de taches blanches nous avons des taches de rousseur nous avons des éphélides nous avons les carcinomes auto bien ka cancer de peau tu as un problème ya acné tout bien ka bouton problème à démangeaison problème à éruption cutanée prurite bref ba problème nyon c'était le poso na biso docteur Dani Kaninda aketakango na bola momingi. Tous en à Kinshasa, tous en à Congo central, tous en à Brazzaville, tous en à Angola. Question seulement de nous contacter par les numéros qui sont affichés au bas de l'écran. Proposé Dr Dani Kaninda. Problème de la peau, les Bandeko est commis un problème de société et affecté Mokili Mobimba. C'est même classé parmi les maladies du 21e siècle. Dr Dani Kaninda a une solution malade pour le problème, c'était le posunabiso. Et là, je lance un SOS. N'a pas de cognos, plusieurs fois dessus, n'a pas problème de la peau, n'a pas soi-disant traitement et qui va la solution, n'a qui sa problème à cancer de peau, même si c'est déjà un niveau à première couche, deuxième couche ou troisième couche, et pas Nabiso, nous avons des très bonnes solutions, tout comme des très meilleures solutions. Dans Mikolomuke aussi solution à problème na yo. Mais qu'est-ce qui cause les problèmes de la peau au Union Sobandeko, au Union Sotoye Biwana? Qu'est-ce qui cause tous ces problèmes? Il y a plusieurs causes, mais tu as juste échantillon, il y a quelques causes majeures. Où il s'agit qui est le posunabiso, baïkeba namboka Congo, na Ngambu ya Angola, Brazzaville et partout dans le monde, ba cause wana ezali misato. Il y a liboso, ezali otobengaka automédication de produits cosmétiques. Cause ami balé, il y a problème toujours de notre peau et quand par rapport il y a nini, il y a des rayons ultraviolets nocifs. La carte il y a des rayons, on ne dit pas que tous les rayons sont nocifs sur notre peau. Non, il y a de ces rayons qui deviennent toxiques sur notre peau, mais ebimaka beaucoup plus à partir de 9h jusqu'au coucher du soleil. Mais au ebimaka na tongo wana ki noto comme à 8h59 n'est pas bénéfique pour notre organisme. Mais on s'arrête beaucoup plus sur la peau pour que ça peut être dû à une infection. Dans l'infection, nous avons trois sortes d'infections.
On peut avoir une infection bactérienne, parasitaire ou virale. Dans le cas d'infection, nous avons te poser premièrement un diagnostic de présomption, un diagnostic de certitude, et puis on va sanctionner ça. Namoku, c'est docteur Dani Kaninda. Ayeli bino ba solution malamu ba problème nous sur le poste na bino beaucoup de docteur Kaninda. Nous sommes à Kinshasa, nous sommes à Brazzaville, nous sommes à Luanda, au Congo central. Nous sommes là, appelez-nous et vous ne serez pas déçus. Ba mo tsela nga biloko na maloba pe lelo bibera boyo tsela nga biloko pona nini yo ba pesa charge comme gérant ya makambo ya mati motika lo betela ngate kuza mtema bibi kwa non ouais ça m'a famille c'est suki ka wana te okwisa mati pourquoi ici ndé makambo ngozwaka okenda na baba donc to matongo awa nga na yeba ka ke obeta dame nzoka ndokendaka gérant et pas mati mbongo pe emona na raté nayebi so moto alinga bando kabwana na moto alukaka bando créer moi babiloko moko boye tala mati wana nga mnatikile mabele so lelo nga na olie mbongo mati vrai que no mila no masanga anga tu na ngaponya yebisi siko ayebisi nga etende nga mokolo nzoto na yebike na lia mbongo aleki na ngate a parvenir ko yebisa yo ba makambo oyo concerne te ce qui likambo eza ko yebisa nga moko ya na ye au moins quelque part dans un monde on logola azoluka bukabo anyangana boko kate manitu nakolatisa yo lopete na mosapi ba James ngala zawa tenga susi na ngande oyebisa ngai mbongo ya mati ekendaka wapi mati akoko sangate ye moko mutu aliboso yaya zwa mbongo ekende côté ya sisi mokolo pesa ye contribution na matanga ya mama Marisone efingande akufaki ye moko lisusu zwa mbongo oyo kendo pesa ngo ke plutôt Freddy amemelango Jonas kuna na Pola donc mama kami belé mais bakalikili wana tout ataka ngo wapi James no sabaji ngana na moto mo sabaji notikala obetela ngate ke mati apesa o busala otikala ebisa ngate ke ayebisa ko zo mbongo o mineso bi ba James siana otikala ebisa ngango ye moko alobi bo ya loko eza makamba famille to ebisa na azala pela mama kango ba ebita ndi mo ebisi ngabite ya bumba nanu moni jeni amwasi na biso soki lelo abani koyeba mama kamususu omoni ke sala bien to surprendre ye merci le quoi ça ko bomba mais eba ke ko tinga kati makambo le quoi ko tinga makambo wana ngasko no ngosona jeni nenda boyi mati obina olandanga yaya bombo yaya ni no pisi bia mbonga gratana na école récréation fenda boye mama police na ganga kila mini aya ya pedeje wiriga ngutsuga izandolo na braza ya pedeje wiriga ngutsuga ele munukere ngutsuga usha butushi bomengo na yo etikari libera e pana ga shoki na peshi eshiri tashi jeromona muto yo shari matanga ngaza yo fimba yo bomba ma nkufandise mawara mazangara manga nsata malunga sisa njara na kini uko kila nchina na bengi yawa aya awa yo mora ye nchina na bengi ye awa oyebi uko kila bojina yo nyosho mshoko sana posho senga moshoro yebi mapai na yo mfobere na kaye mishisha okomi ko sala mbongo pai na ye okobela imba na mishatu mshoko jwa posho lutambo mishisha ya kaka moshuke se mishifa ndoki uyo kila kokila kokila ya jamolimo nchote sente ndaki yende toyisha lumbo okobima na yete okumona ka yete shoko jana posha umona ye shoko jana posha moshoro ukokila atola chi mundu muni tope pembe nkashalilingi na yo ekomona kaka mwindu mpembe na yo lachi ekomona nte po boja mitema mabe bojo yeba shifa ndoki mushala ja kushala te awa yo yawa na kokishite bo fongola ga mutema na ngesha mpolele mpona jali kamura binote kasha jo shete na jo nkende bo shepla tango bojala ngelongo bo sepela kananga ntango bojala ngelongo boko luka ngai shina nkei
bolu kaka moto mushu changer place mpo chichi fando ka jonkende na josieta chamula mubetwe chamula mubetwe chamula mubetwe chamula mubetwe chifando che chuizibi chifando che chuizibi naja capitaine naja capitaine naja capitaine chamula mubetwe chamula mubetwe chamula mubetwe chamula mubetwe chifando che chuizibi chifando che chuizibi presiba ko presiba ko chamula mubetwe chamula mubetwe bato bine balaki na anniversaire nanga mambosali mais eza soni makasi mais non docteur nga bozwanga mabe mpo naza nalobaka vérité lokwa nga nalobaka vérité olobaka ngo malamu bato minene bauti lwanda bazalaki wana tozalaki na laurent lufwa ciseau d'or docteur simao azalaki wana ale mwasi nanga kende kobina rumba soki ne ndifidi moko boye na nzembo nini na bafana bakangami na misu nanga hymne national oyo ngai ezakona bino na mutu mosusu. Pour votre information, garçon à notre binané Herman Kapiamba, c'est mon petit frère. Quel mouche t'a piqué? Yo, ça la joue parce que moi, je suis moi, c'est les mêmes chansons. C'est là, donc, moi, je suis Marie Panère, papa, c'est quoi ça? Papa, comment tu fais comme ça? Au bien, qui n'a moi aussi. Yopé. Et à distance. À distance. Il a malito, il va aller. Il a malito, elle a ici, personne ne va pas payer mon choix. C'est fini. Moi, c'est n'a pas papier. Yo, que l'on a eu sur le mot épée sur Mayenne. Comment dit moi si? Moi si azalaka mai mais mbali azalaka moto donc moto a la capacité de changer température ya mai donc cela veut dire mbali va changer température ya moi si ça mai mbali za moto mais keba mai boma moto donc pour comprendre que moi si a la capacité de boma yo mbali changer température na ye mais mai ya boma yo moto faut faire très attention et loko yo o condamné na yango pendant yo mo kono péché na yango. Munga na sese nakoloba na yo mai ebomaka moto ya moke eto mona bandako ezika babenga bakamio eboma moto me moto ekufa te tisuka ndako eziki ngai nali moto ya monene hexagone moto mai ya mokeleke te akobomanga te nayebisi yo kotelaka ye kaka na mbandaka bani kongo wasa bana mbandaka de bana jombo bana wendi seki bana bamanya nalataka blouson upamba te mama la reine atangeli kilasi na ye malamu ya mindele naswanyaka nyonso oza na besoin ya laboratoire osalisa baexamen na yo malamu ozoyoka nzoto malamu te nakende mpe nane mpa mama la reine nakende kosalisa baexamen na ngai nayeba nini ezotungisanga mama la reine azalaka monganga akoswani oyo kitoko nazotraite maladi lokola mikusa picotement mikuse evandeli na poso kpao ozokwanza lokola moto azobeta kitaka lwambo ndeko nanga mokuse etiaka mal à l'aise mokuse ekoki kolongola o mosala mokuse ebelisaka banere na butu soki olali moyo otolala malamu eza tozokonte batole likolo ya mokusa ezoki biso pembeni ya baninga bakokanisa ndo oza na maladi moko ya mabe soki oza no bien me mokusa wana babwakeli yo pese wana ezotia o mal à l'aise nga mama la reine azosisa mokusa dans l'immédiat na 3 jours mokusa surtout na batashe ekei mutu oyo mokongo ebukani yo na 33 vertèbre mwana mongala azotonga bavertèbre nyonso nazosembola yo mokongo okomi na bopikiliki bwa bokundu bwa nzoto bwa yo somba birin wana omoni ambassadeur de la paix asimbi azolakisa mais la birin wana eza anti-hémorroïdaire eza kisi moko mwasi akomela mobali pe akomela ezala mwana na asubaka na mbetu melisaka ye birin ekokata masuba wana ezala mwana aza na peti akolia malamu te melisa ye birin eza na produit chimique na kati te eza mbuma kasa misisa lokola jendeta lotake tumba mama la reine elibino ba episi mwana mwasi ozala penda lontela soko oza na episi oningo epise ya kaka epa mama la reine moto bimisa badetail nyonso eza te na tv yo moyebi apres ava kobongisa bino bataille nasali bino maputa na kombo kimisambanda ntango olati liputa oyo mbanda azomona otension akoti tinel eza na prix moko promotionnel bacouleur nyonso tu ezali boya na cabinet liziba betesda okozwa cabinet mama la reine wapi okozwa ngo na komini ya matete na quartier ngilima numéro 25A
okokita na are mama la reine mwana mongala cimentera beton cabinet mosusu okozwa yango wapi na Brazzaville na rond-point Mongali na rue Dieu numéro 57 na avenue de la Paix kuna Hortense Balengo la moyembi munene mwasa beton na bonzala pasi mobala birin bakolivre yo maputa ya beton mosusu okozongo na Congo Central na commune ya Nzanza Molakisi na ville ya Matadi okozongo na galerie Tona so komi kaka na rond-point Nzanza tuna galerie Tona ndeska cabinet ya mama la reine mwana mongala ezwami na ville ya Matadi numéro na ngai ya télévision ezala ya Kini ezala ya Brazza ezala ya Congo Central yango wana na se ya Itandoiki yamba beto angata bire baba kozapete chaîne des moko 1000 effets TV la chaîne des opportunités 1000 effets TV la chaîne des opportunités babi kozapete ko palanga no pété babi so kozana théâtre no moko ya bien ya qualité olingi pele sur la chaîne moko ya bien ya qualité émission no moko ya bien ya qualité so kozana publicité na yo émission na yo vous en a posé les la chaîne vous a qualité on la chaîne mo bien et puis ça va fille mo bien des gars na na TV c'est que faut que tu na pena na 1000 effets TV ko ça pena onti mo ko chandira wa bel Laurent Godon ça n'a pas ni ça 1000 effets TV chaîne mo ko makasi chaîne mo ngepimisa sous artiste chaîne mo ya qualité mo kitoko donc so pas ni olimpe la théâtre na yotala mais yebana émission tala mais yebana c'est que faut que maman na 1000 effets TV ona yemoko muta yamboye mais chandira ou appel Laurent donc c'est la plein de mots ouais normal boya vous zappez donc boya vraiment donc dégâts 600 Papa c'est Fandok 600 c'est Fandok Fedelo kwa industriel